Soki olingi mutu te, kolia mbongo na ye te, c'est un péché. Boyoka na lisolo oyo. Mwana mobali oyo bozomona oyo azalaka na Cameroun, c'est un Camerounais. Abundaka na kivi ya mwana mobali, asalaka na bachantier, bakulaka babéton, amemaka basaki na mutu. Mwa moke azalaka nango, apesaka copine na ye. Mais copine wana aza telanga motema ya l'hippopotame, motema monene. Amonaka nyonso tu oyo copain na ye apiesaka, amonaka yango insignifiant, moke. Azalaka naka mpona kodiscuter oni oso oni. Mais mwana mobali oyo atikaka te, tout le temps abundaka mpo ya kopesa copine na ye mbongo. Mais copine na ye azalaka jamais satisfaite, jamais. Saint Valentin kaka oyo ya Saint Valentin wuti koleka ya le 14 oyo février, mwana mobali awuti mosala na ye ya chantier, asilisi kosala mosala na ye ya chantier, aleki kuna epa fleuriste, asombi mwa fleur, asombi mwa chocolat, atie mwa cadeau. Ye wana makolo malembe malembe, akende kokutana na copine na ye. Kokoma, azokóma na balabala, bacopine na bango na mwa kwe kuna na mwa cointard, amoni copine na ye na garçon moko boye, na tonton moko boye. Bizu eke ezongi koyamba na mobali. Atelemi, atali, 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 ayoki choc na motema, akoki te adéranger bango te. Asimbi makolo, abaluki, azongi. Makolo ekomi ye kilo. Oyo bayemba, musicien ayemba "Makolo eke ekoma ye kilo". Makolo ekomi ye kilo, azongi na biloko wana na ndako, abatu kokoma. Akomi na ndako kaka ndenge bamona kimia te. Bandeko na ye batuni ye, abino boyebi, aexpliquer bango ndenge ngai na expliquer bino. Baconseiller: "Ah, bafille bazalaka kaka bongo, bafille bazalaka sérieuse te." Abwakisa ye. Butu ekokaka te, butu ekoki, bato baki kolala ti epai na bango. Bayebaki kaka ke eza choc ya bolingo, ça va passer. Ntongo etani, garçon alamuki te. Baye kokute na chambre na poso ya Sniper ya Cameroun. Ameli na ye Sniper, akomi na lettre, akufi mpona mwasi na ye, akoki choc te. Bo ndeko na nga, okufa mpona mwasi, okufa mpona mobali. Ata kutu mobali yango abala yo, ata kutu mwasi yango abala yo. Bandeko, bino mpe bana basi, botikaka kolia bambongo ya bato. Soki olingi mutu te, mutu asalaka na chantier, omoni sundola ye. Tala soki eza milimo mabe te, eza nini? En tout cas, paix à son âme. Bandeko na nga, bozala sérieuse et bozala sérieux. Soki omoni relation wana ça donne pas, laisse. Kofaire souffrir motu te, c'est pas une bonne idée, ce n'est pas une bonne idée.